nalelo mosantu toelisuko tombola ngwende na yo nzambe likolo na nyonso tata ovandi likolo na sambo mokili na se na matambe na yo yo ndoza nzambe mosusu azali te mosantu nzambe kumbama na butu na lelo mokonzi mpo yo ndoza mokonzi ya milimo na biso nyonso nzambe yesu kumbama mpo yo ndokela biso na image na yo yesu kumbama mpo te yokela mokili nzambe mpo okeli mapato okeli nyonso tokomona nzambe mpo ezangi komona na nzambe na bomoi yo ndoza na mokili mobimba na kati na maboko no tata lelo eza mokolo monene mabota na mabota na se na ntango tokosanganaka mpona kotombola bonzambe no jésus lelo ebele na bato na se na moi kolo tosanganaki mpona koirekonetre nyake toi qui est dieu jésus de nazareth seigneur biyamba lolenge na lolenge esanganaki mokona lelo mpona korendre baction de grâce epai na yo mpona koloba ete yo ndoza mokonzi yo ndoza mobikisi yo ndoza mosikoli yawe yo ndoza nyonso mpona bana na bato bakoluka yo en esprit en vérité seigneur yango topamboli yo na butu na lelo tolobi ozana butu na lelo biso mpe toye nzambe na bomoi jésus toye kotombola ngwende no koloba inyake toi qui ye dieu na bomoi na biso kaka yo oza nzambe na kati ya milulu apokwa lelo kaka yo oza nzambe na kati ya mabota na biso nzambe nzambo azanga conseiller azanga conquérant nzambo yalala kata nimba kata aleluya oza mosantu yawe nzambe kumbama na yo seigneur nzambe netolama na yo solution na biso ezali yo kutu na moi seigneur notre dieu nzambe soki totali mapato oyokele ezanga support seigneur yesu uta biso tobotama tokutango eteleme eninganaka te kweyaka te nzambe esika yo banda kokela ngo osukisela moto ayebi te mokonzi yesu topesa yo nini nzambe na bomoi jésus yesu kotala mokili o papa yo tie biso bayosali na image no tovanda nzambe bisika yo banda kokela yango toyebi te seigneur bisika yo osukisela yango ye toyebi te nzambe yesu tofuta yo nini mokonzi oza nzambe na bomoi jésus kotala souffle de vie renouvelaka mokolo kati na bavi na biso nzambe na bomoi papa na nayebi tata combien de fois yo renouvela pema na bomoi kati na vi ne nzambe atombola mosapi kombo ne nani nzambe me yo yebi seigneur lolengo yebi nombre basuki ya moto na biso mosantu yesu mpona ni topambola te seigneur nzambe kotala bitumba oyo obundelaka biso seigneur mon dieu otoyebi na otoyebi te nzambe na bomoi mokonzi lelo biso tozaki barescape tata toza barescape ya enfer seigneur mon dieu lobi tokumbamelaki banzamba mabota yesu masiya jésus lobi te se konfiaki na fetishe seigneur lobi to se konfiaki na basinga nzambe na biloko ya lolenge na lolenge lelo yokeli biso mawa nzambe na mawa jésus yesu tofuta yo nini mosantu na israel nkolo olokoti biso mosika na mabota kopola nzambe na bomoi jésus de nazareth obimisi biso mosantu lelo osali biso ngolu nzambe mabolongo na biso ekumbamaka na se na makolo na yo mpona koadore yo koexalte komagnifie o jésus laisse-moi t'élever dans ma vie seigneur mon dieu nayebi bisika yo obimisi nga nzambe na kati na fulu na kati na bondoki tata na kati na kutime nzambe na bomoi jésus de nazareth mokonzi lelo osali nga ngolu yesu nakumisaka yo na netolaka yo na reconnaître nyake toi qui est Dieu dans ma vie oh yesu na nyakoki kolinganga lokola yo mosantu oza nzambe jésus ya solo ya kikoluka biso babrebi perdu d'israel nzambe na bomoi parmi babrebi wana nga naza na kati nzambe libota na nga mosantu na israel yango pokwa lelo na ekweleve o jésus na ekotombola bonzambe no nalobi okumbama osanjolama yawe nzambe na bibele mokonzi oza malamu yawe nana kwe koswanye milimo na biso lokola oza koswanya yango nzambe nana kwe kobimisa biso na baboloko lolengo oza kobimisa biso nzambe na bomoi nana kwe kokwisa bekai na miso na biso nzambe na bomoi jésus yesu atia prise de conscience kati na vi ya moko na biso toyeba bisika nini tokweyaki nzambe bisika nini tobebisamaki soki yokela likolo na sete mosusu azali wapi nzambe po ete sagesse ewitaki epai na yo intelligence ewitaki epai na nzambe eza na nzela na mikanda na bakelasi te nde tozwaka sagesse seigneur nde tozwaka
intelligence, Seigneur, mais le véritable intelligence, c'est Witake Paino Yahweh Nzambe na Bibele. Le véritable sagesse, c'est Witake Paino, Seigneur mon Dieu. O Kumbamana, pourquoi les l'opposa kola le vouloir et le faire Nzambe. O Salaka la moto li ko sala Yahweh. O talaka ran social la moto to li botanini ya bimeli Nzambe na bomo Jésus. Yo loko takabiloko ezanga tinozo valoriser Nzambe na bomo. Yesu na tombola nani Nzambe na pourquoi lelo Jésus. Vinangezela ki sans sens et sans toi Jésus. Yesu lelo nanzela no bomo nangezwi sans mokonzi. Yesu pani na peso merci te Seigneur. Pona nina kumiso tozabi kama ya bomo inanga. Ozabi kama libotananga Nzamba inera avec Jésus Seigneur mon Dieu. Yesu to tombola nani Seigneur mon Dieu. Ozobimi sabiso na profondeur à ténèbres tatan. Ozobimi sabiso na katina ben sieste Jésus. Na katina sorcellerie familiale Nzambe na bomo ekolo na bomo tatan. Yesu yango butuna lelo tu ekoneto la kitsa bokondi no kolobozana. Ozanzambe. Tu es le Dieu suprême Jésus. Ozali kolaba bondo kama boto to bimi Nzambe. Ozali kolaba kutima ma boto to bimi Jésus. Ozali kola puissant Seigneur son maléfique Jésus. Tu es le Dieu suprême Seigneur. Les noms de Jésus au-dessus de tous les noms. Zambo ezo renversé royaume à ténèbres na ma vie na biso Nzambe na bomo Jésus. Zambo papa kombo ezo brisé ba chaîne na bomo na biso mokonzi. Kombo ezo changer ba histoire katina biso. Kombo ezo bimisa ba interdit katina biso tolobi okumba mana butuna lelo Yahweh. Oh Jésus de Nazareth, tu es vivant. La résurrection et la vie c'est toi Jésus. Combo ezolanda biso même dans ces jours de mort, même dans profondeur abîme Seigneur mon Dieu, partout aux ala qui enterré, emprisonné Seigneur, même na katina mabumu na banguma, na katina ba bute na basi na ba système na mibali na ba système etatan, combo na Yesu ezokita kokene ko bimisa biso tolobi kumba mana butuna lelo alléluia. Osamo kondi Jésus. Merci Seigneur. Merci parce que tu es Dieu l'unique, le véritable Seigneur mon Dieu. Osa unique na jare no Seigneur notre Dieu. Yangone ko tombola na pourquoi lelo na lobio kumba manzamba inera avec Jésus. Zambo azopesa basteri libana na kateni. Ambolote na pourquoi lelo. Tu es Dieu Jésus. Le véritable chemin, le véritable lumière, alléluia, Jésus-Christ est vivant, l'homme de Galilée puissant, il est le roi des rois, il est le Seigneur des seigneurs. Balingami katna koloba bien-aimé dans le Seigneur, bande konanga bana iner avec Jésus partout aux abranchés. Na pesi biso banso ba shalom, pokwe la mokateli bota mokona biso. Toza vraiment en direct na katna radio TV bikama bien-aimé dans le Seigneur. Il est déjà minuit, comme il est 19 juin 2017. Et aux en direct, bien-aimé. Les amokolo kitoko tata yo kelinga no mawa molinga mikatina kolo. Zambe wana salibiso ngolu tozala parmi ba vivant ya pourquoi lelo. Towiti kota la information bandeko baziki moto tumbi bandako batuba kufi bien-aimé. Bazaki na bonne santé lokolanga ina yo. Bazala kina bomo lokolanga no bien-aimé. Kufa moto et peli. Oyo bango ba félicité bien-aimé et memi bango bien-aimé. Mais ce qui ngano tozo pema molinga mikatina kolo eza mawana tata. Yango bisika to kuta mi molinga mikatina kolo toko tombola mingongo la biso ko pesa mokeli na likolo na se merci bien-aimé. Oya zako batela ko batela liboto ya pesi yo. Nzambo azako bundelo bitumba butumo e bien-aimé pona ko tombola nzambe bako tinda yo te oyebi ba bienfait nini nkolo akosala kati na vina yo oyebi origine nini yo wuti bien-aimé oyebi boni bobotama ki mosopo mokolelo bazana bomo ete mais soki nzamba tiko na bomo epoye moko ayebi bien-aimé okozanga maloba lolenge ni akokumisa mokeli na yo yango bisiko kutami molinga mikati na kolo to tombola mingongo la butuna lelo to pesa mokeli na biso merci po ete nyonso tozanango yenda pesa kabiso alléluia obongi na kokumba mamo santo yanga bita soki na tombolo te na kotombola nani masia mwana pate na nzambe na bomo soki nga na kumiso te na kokumisa nani na bomo inanga nzambe nana ko ekolinga nga lokola yo mokonzi nana ko ekolinga bano yo pesinga lokola yo mokonzi Jésus oh mokonzi na pema na pamboli yo na pesi yo merci Seigneur
kotala santo za kuakorde nga na lobi okumbama kotala santo za kuakorde bana na nga na lobi okumbama nzambe na bomoi Jésus Yesu quel que soit na bamoma difficile nzambe kumbama yo lobi dans tout circonstance te rendre gloire honneur et pas non Seigneur mon Dieu Yesu nga na tomboli yo na butu na lelo Seigneur mon Dieu mon roi Jésus pote yo ndoza eyanwa mituna na biso yo ndoza papa solution ba problème za kotungisa biso butu na moi Seigneur mon Dieu quel que soit na ba maladie toza kotombola bon nzambe no pote lobiko na biso ko ite pa ino nzambe na bo moi papa yango zwa lokumu Jésus de Nazareth mokonzi to tomboli kita bokonzi no na pokwa lelo to lobio zana okumbama parce que tu es vivant Jésus de Nazareth toi qui vis éternel mais ton règne n'a pas de fin yanga habitant nzambe to pese merci mon santo Merci pour na butu kitoko sangisi biso nzambe lokola moto moko na bandeko nanga partout toza connecté Seigneur to sangani pona kotombola bon nzambe na yo to sangani pona ko reconnaître bobelo za mokonzi na biso Seigneur bobelo yo za na liloba suka na ba vie na biso Seigneur notre Dieu yango zala ozwa lokumu na pokwa lelo yozo pouvoir butu mwena ba besoin na biso nzambe na bomwe mokonzi Yesu kumba mana na kweko yokela biso mawabi misa biso na kati na ténèbre lokola yo mokonzi azalite yawe memi na profondeur ya ténèbre yozo mona biso nzambe yozo beta trompete butu mwena nzela bakanali basali no Seigneur obaza ko se pumune butu mwa en esprit en vérité mon santo pona ko prêcher biso de ta part Jésus pour être tobima na kati na molili to yepano le véritable lumière Merci Seigneur pour te montaza na susia ba amna biso lokola yo azalite yango to pesio merci na butu na lelo to lobo netolama okumbama o sanjolama Jésus de Nazareth merci nzambo konfonda ka jamais ba baza ko se confier pa ina yo kumbama potele les amokolo to ka secourir pa ino Seigneur notre Dieu yango to tomboli bon nzambe no Seigneur alléluia tu es Dieu tu resteras Dieu Seigneur mon Dieu mon roi Jésus merci pour l'œuvre de la croix Seigneur mon Dieu ezabobele nanzela mosalo yo sala kine kulusu Yesu masia mwana pate de biso tozwingo lulelo yawe Yesu yako kumba makana sena makolo na yo tozwingo lwako benga mabana no Seigneur à cause de l'œuvre de la croix Jésus pona nito peso merci te kolo Yesu kumba mapola makila yo sopa ki Seigneur mon Dieu makilo ezako sukola biso butu mwena bosoto Seigneur kumba ma Jésus pour racheter biso nzambe partout aux ala qui vendit gratuitement Seigneur mon Dieu même na monde ya ténèbre bateka kibiso to miteka kibiso moko inyake ton sang Jésus ezala makoki ya ko racheter biso tata yo futi banyongo nyonso bakota kipona tina na biso Yesu tikana kumisa yo nana kweko futela biso banyongo spirituel soki onzambo kela likolo na sete soki makila note makila ya nani Seigneur notre Dieu banyongo bakota baboti bakota ki o bakoko bakota ko biso moko to kota ki Yesu inyake toi le créateur du ciel et de la terre nanzela makilondi makesopana yango na kumiso tena ko kumisana na bomo inanga na kotombola na nimasi ya mwana pate na nzambe na bomo Jésus yozo valoriser ba vie na biso Seigneur notre Dieu tata Yesu pa non de tozui refuge Jésus tozui véritable papa protection bobe na sela mapipi no mokonzi pona nito pambolo ta donai ozabika mwa pona biso ijibamba yo eza kopesa biso kitaka mitema la biso ezali yo masiya mwana pate Jésus yonde parapluie na biso ya mabota na biso nzambe yonde ceinture ya sécurité na biso elongo na maboto yo pesi biso yonde assurance na biso Jésus de Nazareth yonde prise en charge ya mabota na biso tata yango topambolola pokwa lelo alléluia tu es Dieu Jésus-Christ est vivant. Il est le Seigneur de Seigneurs. Il est le Seigneur de l'impossible. Azanzambe, c'est lui qui amène ce qui n'existe pas l'existence, c'est Jésus. C'est lui qui dit, mon la chose s'accomplit, c'est toi notre Dieu, Jésus de Nazareth et Papa. Yesozo ko effrayé, bacheme même na désert, Seigneur notre Dieu. Zambe toza qui courbe, nya que toi qui est capable de redresser biso mon konzi. Yango to pesio, merci Jésus. Biloko pamba nzambe. Yesu nane akokani na yo yango to elisubutu na lelo kokwe na sena makolo na nzambe na bomo itata po ete totangi makomi mosantu piso metalisi biso banani bakomata na ngomba na siyo na liboso na tata bobelo baza motema kopetola mama beko epetola minzambe Yesu papa biso to mizongi kati na biso bene mezonga kati na yo nini yo sala kilolo trista ki Saint Esprit yo ebivina o papa mama bisiko kuta milelo to secours de l'Éternel meto mitala kati na biso yango to kwea na sena makolo na
na nzambe implore miséricorde na tate nyake lui qui est capable à pardonner ngana yo bien-aimé yenda sonda kabaker na barin Seigneur balobi séjour de mon père bimeza liboso na nzambe combien plus que le cœur de fils de l'homme est bien-aimé dans le ténèbre bien-aimé dans le Seigneur yango bisiko kutami bien-aimé misonga katina yo tokuya na sena matambe na tata kolela mawana nzambe nzambo ayebi biso koleka biso mei ayokelanga no mawa lela mawa na nzambe pona bana bien-aimé bana babimaki oyo basali lelo ngano tata baboti tomoni te papa mama omoni te nini eleki na bachambre na bango biso tomoni te me nzambo akela likolo na sa moni nyonso molingami lelo toye secours de l'éternel esengeli biso na mabota na biso tozwa secours wana yango tomikitisa na se na matambe na mokeli na biso aleluya oza nzambe na mawa éternel notre Dieu yesu toyelisu pokwa lelo nzambe kokwea na se na matambe no masiya mwana pate pote toza benfidele liboso na yo yesu mabe na biso etelemi nzambe tokokima yo wapi tokobomba mo wapi mokonzi yesu yo yebi bomoi na biso nzambe yesu nga naza kokoka te liboso na yo mosumu kipapa mwasi ya mabe ekoleka ezali nga nzambe yango na ekosopa motema na nga na butu na lelo liboso na yo kosengo miséricorde Seigneur mon Dieu nzambe yo yebi bomoi na nga mokonzi moto na motawu Seigneur mon Dieu yesu na ye pokwa lelo kodeshire motemo ya mabeza kati na nga motemo etonda na ene nzambe motemo etonda na rancune Jésus motema bondoku eza kati na nga car le cœur dur c'est la sorcellerie Seigneur pur et saint Seigneur mon Dieu yesu na ye pokwa lelo kodeshire motema na nga nzambe liboso na yo na ekosengo miséricorde Jésus nzambe limbisanga Seigneur na manque d'amour Jésus de Nazareth vis-à-vis ya prochain na nga nzambe na bomoi yesu yoka biso matoko benga mabana na yo me kati na biso bolingo ezali te nzambe kati na biso nzambe totondi na ene nzambe totondi papa na jalousie Jésus de Nazareth Seigneur mon Dieu yesu masiya papa toye na sama kolono kosengo mawa nzambe yawe limbisa biso mokonzi na pema yokela biso mawa yesu Seigneur mon Dieu nzambe toye pokwa lolo na mabota kokwea na se na matambe no Seigneur mon Dieu mon roi Jésus po toza ya kopola nzambe tozolumba solo masumu tata na maboto yo pesi biso Seigneur akoza bapeshe nzambe akoza bakrimo tozokometre butu na mwe Seigneur akoza basasina Seigneur akoza moyibi lokuta nzambe escroquerie Jésus de Nazareth tata bondoke koganga butu na mwe nzambe bensese zoganga kati na biso butu na mwe masiya mwana pate nana kwekolimbisa biso na pokwa lelo nana kwekoyokela biso mawa Seigneur mon Dieu totondi n'égoïsme nzambe na bomwe Seigneur mon Dieu tolobi tolingi yo Seigneur mon Dieu me bayo yo sali biso lolenge moko tolingi bango te Seigneur mon Dieu tata toza batu na lokuta liboso na yo yango to epokwa lelo kosengo miséricorde Seigneur nzambe limbisa biso nzambe yoka biso mawa masiya mwana pate tata et pitié Jésus nzambe limbisa biso Seigneur mawane mona biso Seigneur mon Dieu mon roi Jésus yesu boni toke ko livrer ba proche parenté na biso to livrer meme bana na biso nzambe na bomwe papa po tozwa bozwi ya mokili nzambe yesu toza ya kopolana na koyokela biso mawatata boni basundo liba mama na bandako bake kolanda basi ya mibale papa toke kolia bosoto libanda yesu lelo toza ya kopola tozolela butu mwe masi ya mwana pate nana koyokela biso mawabi misa biso biloko ya mabe toleto lokoti nzambe yesu toye butu lelo na sama kolono Seigneur yesu kosengo miséricorde Jésus yesu biso motoza ba coupable nzambe ba responsable numéro 1 destruction ba vie na biso eza biso moko tata poto yoka ki mongongo no te nzambe ba umbu no baza kose pumune Seigneur biso to kwangi matoyi nzambe na bomo Jésus to tielo lendo yesu nzambe lelo to politata tozolumba solo Seigneur yango to ekokweya Seigneur mon Dieu tozane sika mosute to obtenir miséricorde Jésus tozane sika mosusu te masi ya mwana pate kolona mawa yango to epokwa lelo kokweya nzambe oyo kabiso mawa yesu oh Jésus
akoza lokoso tata bomoi na biso ebebisa minzambe na bomoi Jésus tolivre banzoto na biso na prostitution Seigneur mon Dieu yolobi nzoto na biso eza tempele no Seigneur mon Dieu tokomisi yango temple la prostitution Seigneur tokotisi babomination nzambe tokotisi bainterdit bachose dévoué par interdit oyo opekisaki biso nzambe yango biso récolte ou totinda biso na se na moi nzambe mosala na biso kaka mabe Yesu Jésus aie pitié de nous Seigneur aie pitié Jésus nzambe pardonne biso na butu na lelo mawana esopane na biso po toekwatore otata toyesekure pano nzambe me tomizongi totali tozala kobebisama Seigneur topoli tokolumba solo mabe Jésus aie pitié Seigneur mon Dieu. Pardonnez-nous, Seigneur. Totika qui est le véritable protecteur Nzambe. Toke luka protection batamo kili Yahweh. Totika qui est Yesu Masia Jésus. Le véritable secours toke koluka sekura mokili Nzambe. Le lotozole la tata. Le lotozole la Yesu. Passez continue to basi ya mwana pate pitié. Seigneur, pardonnez-nous. À cause de ton amour, Yahweh. Yesu mon abisona libota mobimba tokwe Yahweh. Mon abisona mosalo sala qui n'a croix Jésus. Seigneur, pardonne, Seigneur. Zambe mawanwe mon abiso Yesu. Oh, Jésus. À cause de besoin mokili tata. Toke kosimbisa mwasi na bana na gage Jésus. Jésus. Nana kwe kolimbisa biso na bakrimo yo Nzambe. Nzambe soki yo te tata mosusu nani Nzambe. Oh, Yahweh Nzambe na mawa. Yahweh Jésus. Seigneur, pardonne. Et pitié l'homme de Galilée. Zambe yokabiso mawa. Mawane mon abiso alléluia. Jésus-Christ est vivant. Jésus-Christ est Seigneur. Papa se koti biso nzoto po biso moko tozaba coupable Nzambe kozanga kobéir papa. Kozanga ko observer ba loi ordonnance non Seigneur mon Dieu. Nzambe tolanda ki ba pencha mitema ko sepelisa nzoto lelo toza kopola. Oh Adonai. Nana koyokela biso mawa. Nana ko pardonner biso na bakrimo Nzambe. Il n'y a que toi notre Dieu. Yango tu es qu'on déchire mitema butuna lelo ko implorer miséricorde de nos Seigneur. Et pitié Jésus. Et pitié Seigneur. Pardonnez-nous à cause de ton amour. Jésus-Christ est Seigneur. Il est le roi des rois. Bien-aimé tokobe la puissance à makila na mwana mpate. Bobele makila na César makoki akosukola biso na bosoto nyonso yo yebi ba crime nongana yebi ba crime ongana commettre liboso na Nzambe. Bobele makila na Yesu ndeza na makoki akopetola biso na pokwa lelo alléluia. Merci Jésus. Merci pour la mosalo saki na kuluso ndimaki makila no esopa na Yesu. Ondimaki Seigneur balatso courant depuis nous poete makila no esopa na pokwa lelo biso tozo bolimbisi na masumu Yesu. Ondimaki babeto basete Yahweh. Ondimaki chaque fois tozo zongso na croix Jésus à cause de ma péché. Tozo matiso butu mwene kuluso à cause de masumu tozo sala butu mwe yaya. Tozo zongso tango nyonso yokabiso mawa. Yokabiso mama siya mwana pate. Oh Shilo. Yesu makila no esukola biso na pokwa lelo éternel. Tobele li puissance sa makila na Nzambe. Esukola biso na bosoto nyonso ekuta mikati na biso na butu na lelo. Bosoto ekuta mina mabota na biso Nzambe tozobele la puissance sa makila. Le sang de Jésus. Le sang de l'agneau esukola biso Nzambe ba système nyonso tosala ki kati na biso. Memo basala ki biso Nzambe. Yesu ba semence to récolté par-ci par-là Seigneur. Oye poussa kabiso tango nyonso tosala mabe. Oto bimi nango bisika to wuti ya kopola Nzambe. Yesu to zangsi molimo no mo santo esika kovanda kati na biso Seigneur mon Dieu mon roi. To komisi banzoto na biso Seigneur ba pula ye Nzambe. To komisi yango Nzambe na bomwe biloko bo Yesu. Yesu. Makila no sukola biso Yesu. Makila no kakeko ekopetola biso Nzambe. Il n'y a que ton sang Jésus. Il n'y a que ton sang Seigneur. Kota loto leto meli. Oto lokoti tata. Oye koti na bencisio mabe. Oye koti na ba purge mabe. Oye koti na ba oh Yesu. Il n'y a que ton sang. Il n'y a que ton sang Jésus. Il n'y a que ton sang, Seigneur, butuna lelo sukola biso masia mwana pate. Makila no petola biso Adonai. Makila no Yesu. Yahweh, le sang de l'agneau. Le sang de Jésus.
makila na mabota na biso na butu na lelo nzambe et purifie biso Seigneur oyo nyonso ekuta mikati na biso ezotatola kombo no te nzambe makila puissance makila nettoye biso na butu na lelo. Alléluia. Merci pour la makila no ezosukola biso ezosukola maboto oyo opesi biso nzambe bano oyo opesi biso puissance makila Yesu esukola biso elongo na bango na butu na lelo makila nesopa na meme na bandako na biso parce que na bakati na bandako na biso il y a des interdits Jésus. Nzambe de sang, pour te bibelo moi et ma maison nous servirons l'Éternel. Mais oya biso nzambe zo servi yo te tout entière Jésus. Yango te beli puissance makila. Le sang de Jésus. Makila ne sukola biso Yahweh. Oh Jésus, alléluia. Merci pour la makila na Adonai. Gloire au Seigneur. Oyo nyonso eza confesser kombo na Christ ekuta mikati na biso ezala soumis n'obéissance à kombo no Saint-Esprit yo domine likolo nango na butu na lelo sopanguyano na kita pokwa lelo molimo na nzambe soit droit légal na kita pokwa lelo soit droit légal na kati ya bavi na biso molimo mosantu toza na posa no na pokwa lelo Saint-Esprit de Dieu manifeste nguyano kati na biso revêtir biso na puissance no Saint-Esprit de Dieu mosungi malamu ezali yo nana kweko kotsa krenti na nzambe na mitema na biso soki yo te mosungi malamu molimo na nzambe kotsa krenti na nzambe kati na biso yo nde mosungi malamu osunga biso totambola na kopanga nzambe kotsa krenti na nzambe na kati na bana na biso Saint-Esprit de Dieu molimo na nzambe otambusa biso otambusa bana oyo opesi biso Saint-Esprit de Dieu yondo zala le seul guide mutuna moi molimo na nzambe yondo veye na bomoi na biso yondo veye na bomoi ya bana na biso yondo veye na kita pokwa lelo yondo zwa contrôle na biso pe ya kita pokwa lelo Saint-Esprit sopangu ya nona kanalo préparé na pokwa lelo pona kolobela biso ainsi Dieu l'Éternel Dieu des armées ngana ba bien-aimé nanga tosanga ni butuna lelo ko yoka motora mokilité mais toko ainsi Dieu l'Éternel Dieu des armées azala bobele simple kanalo komatela na butuna lelo molimo na nzambe yonde utilisé puissamment pour la gloire de Dieu. Ton dit c'est na barema côté panatata. Ton dit c'est na connaissance na au Saint-Esprit. Ton dit ça biso na connaissance na au Saint-Esprit de Dieu. Yondo zala makokia ko transformer mitema na biso molimo na nzambe. Yondo buka ka motema ya libango pesa ka le cœur de chair. Pesa biso motema mosuni. Motema eko bomba malako na tata. Molimo na nzambe. Alléluia. Merci pour la présence de nos katina biso. Yondo zwa contrôle nyonso du début jusqu'à la fin. Merci Saint-Esprit pour ta cette présence au milieu de nous. Alléluia. Jésus-Christ est vivant. Il est le roi des rois. Il est le Seigneur des seigneurs. Bien-aimé le zabutu kitoko kolo apesi biso lokola libonza molinga mikatina kolo. Mingi bazaki na bosenga komona pokwa lelo ngolo epesa meli bango te me Kristo apesi nga na yo. Ezana moko asepelaka te komona bana na nzambe kosangala lokola moto moko kopusa na liboso na mokili na bango po etayebi liboso na tata nde tokozwa bwanya liboso na tata tokozwa connaissance ya lolenge ni tokoki kotambola na se na moi ye asepelaka te alingi tozala toujours baesclave na ye bien-aimé yango bisika okutami bien-aimé dans le Seigneur Christ apesi yo bokonzi kende kokwesa puissance nyonso ya ténèbre ezotelebela po ete butu na lelo yo zwa secours de l'Éternel te yo adore nzambe no te yo zwa oyo kola prépare moko na lelo mpona yo te bien-aimé tokende kokwesa ngo na kombo na Yesu Kristo tobondela au nom de Jésus. Merci Jésus pour l'autorité yo pesinga masi ya mwana pate yo lobi nanga na ko chasser l'esprit méchant na kombo no nzambe na ko marcher sur les serpents les scorpions Seigneur si puissant Seigneur soit aimé le komo ko komelanga te Yahweh Yesu nga na saisi malobo tata pour te bible le bitieux derrière ta parole pour l'accomplir Jésus nga na bete maloba nueza irrévocable Seigneur mon côté na likoloro mokina sela mabele azala makoki ko révoquer parole no Jésus yango na kombo eleki bakombo nyonso Yesu ngana ekotelemela molimo nyonso ya fatigue Jésus oyo nyonso ya sommeil égarement Seigneur mon Dieu. Moi, il n'a préparé pour la pour la empêcher biso tozo secours te Seigneur tozo renverser en zambe au nom de Jésus de Nazareth Seigneur mon Dieu tozo déraciner banzete nyonso moina lona ki panda sommeil na biso balobi panda le sommeil moina ki ko sommeil ivre Jésus tozo pikola ba ivre nyonso oeza ko étouffer tes paroles esika kati na biso te et tes paroles croître te kati na biso nzambe tozo pikola ngo kati na biso na butu la lelo
Au nom de Jésus-Christ de Nazareth éternel, notre Dieu. Na kombo na Yesu Masia Jésus. Oyo nyonso aveuglement nzambe. Nyonso asurdité mo inachakati na biso Seigneur. Pona kuempêcher biso to soso na malako na tata nzambe. Au nom de Jésus de Nazareth tozo Baby Sango Mokonzi, Tozo renversant au Seigneur, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth éternel, notre Dieu. Makita nyonso salama ki nzambe putura lelo, sama ki kontra kita pokwa lelo Yesu Masia Jésus, na kombo ele kiba kombo nyonso bibelobi, si on forme des complots, cela ne vient pas de toi Jésus. Bisoto ki ko renverser ba complot nyonso nzambe, oya mo yinya prépara ki butuna lelo contre kita pokwa lelo Jésus de Nazareth, partout ba prépara ki ngo éternel, notre Dieu. Bisoto zo renversant au nom de Jésus-Christ de Nazareth éternel, notre Dieu. Na kombo na ma Yesu Masia, toke kwa néanti ba projet nyonso, te bibelo bi former des projets de nous des ordres sera anéanti, c'est sans pécar Dieu est avec nous Seigneur. Toke kwa néanti ba projet nyonso Mungu na nzambe contre ba vina biso, ma pota na biso, contre culte pourquoi le Seigneur mon Dieu, ba ordre nyonso ba pesa ki Seigneur mon Dieu, quel que soit le lieu, l'endroit, le milieu, Père de gloire, na kombo na Yesu Masia biso toke kwa néanti ko rendre nul sans effet, au nom puissant de Jésus de Nazareth éternel, notre Dieu. Oyo nyonso ba kola na biso butu mo Seigneur, que leur chemin soit ténébreux et glissant éternel, notre Dieu, que l'ange de l'éternel les poursuive au nom de Jésus de Nazareth et mon conti, Yesu malheur nyonso tu bazo préparer butu mo, contre ma vie na biso ma pota na biso nzambe, contre kita pourquoi le Bible aucun malheur ne m'arrivera, aucun flot n'approchera de ma tante Jésus, tout que qu'on renverse en nzambe, retour à l'expéditeur, au nom de Jésus de Nazareth éternel, notre Dieu. Yesu bibundeli nyonso ba forger contre bomo ina biso kita pourquoi le tata, quelle que soit la provenance, mon Dieu, tous rendront nul sans effet, retour à l'expéditeur, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth éternel, notre Dieu, aux ensembles. Okotikala nzambe Seigneur mon Dieu, bibelo binanzela nanga Seigneur papa, nandela la biso ba racheter Jésus, ba bête féroce ba kolekate nzambe, ba bête féroce Seigneur so baza ko se lever butuna le nzambe na bomo, pona koleka nanzela na biso ko empêcher biso to doit secours pourquoi le tata, nzambe na bomo Jésus to beleli moto lo nzambe, et kita likolo na bango Seigneur, au nom de Jésus de Nazareth éternel notre Dieu, osamo santo, okotikala mon santo, alléluia. Aux ensembles kumbamana butuna lelo. Gloire à ton nom Jésus. Yesu te confie qui t'a pourquoi le entre tes saintes et divines mais Jésus. Et bandelias tuka qui t'a pourquoi le maboko non zambe. Que ton règne stelle vienne au milieu de nous Jésus. Règne nous qui t'a zambe na qui t'a pourquoi le lo. Règne nous qui t'a na kata studio Seigneur. Règne nous qui t'a partout aux a connecté na butuna le Seigneur mon Dieu. Obéle règne nous Jésus. Merci pour tous ensemble. Pour tous ensemble yangabita Jésus. À toi c'est la gloire, à toi c'est l'honneur, la puissance, la magnificence de Jésus, de l'éternité à l'éternité. Jésus-Christ est Seigneur, l'homme de Galilée puissant, ici mi papa, maman, pété la Jésus-Christ, ma boko milolo, ma kasi potazana bomoy, peut-être comme une moment, mon tout, yako kalobana nzambe, kosina lipota na yudo ayakana ba solution, oya yakana ba délivrance, oya yakana connaissance asika, oya yakana nyonso zako luka zako kota na tango bien-aimé, pe mo umbu na yo a préparé pokwa lola zako kota pété la colono, ma boko milolo, alléluia. Jésus-Christ est Seigneur, il est le roi des rois. Alléluia. Il est vivant notre Gloire Dieu. Au Seigneur. Alléluia. Azanzambe akotikala nzambe. Alléluia. Azamokonzi na kokamwa kosi na libota na Yuda. Alléluia. Azanzambe malamu abongi na lokumu abongi na milolo. Alléluia. Yesu Kristu mwana pate azabolingo azanzambe mobateli mopesi na pema. Tika akumisa masanzola manetola maliziba na bomoy. Alléluia. Azanzambe. Nzambe mama topeso maloba. Merci Dokas Victoire Nzamba pambola yo. Bana na Nzambe Nzamba pambola bino bipa nyonso tuboza na pesi bino ba shalom. Na pesi bino ba shalom na lobi ete Jésus-Christ Seigneur notre rédempteur vivant. Yango na bana na Nzambe tokolemba te liboso na tata nyonso lelo ezali mokolo monene mokolo ya révélation kitoko ya adoration. Bana na Nzambe ayebi pourquoi toko banda milulu na batango yo le maître des temps et des circonstances ayebi le pourquoi. Yango na kolemba te
yango wana koyima te Jésus Christ Seigneur mwasi na Nzambe Dorcas Victoire asa préparé biso bana na Nzambe siko ezali tango oyo tolingi toyoka liloba na tata tokoyoka liloba na tata bana na Nzambe po ete lelo toye koadore pendant 25 minutes tata kolobela biso bandeko ya talobi na moment moko ata na seconde yozwi ya motuya pe yokangola miyango nazala concentré pe à son âme ale moloto tokoyoka loyembo oyo e alaka loyembo ya adoration loyembo elakisaka biso koya na biso liboso na kiti na bokonzi na tata bana na Nzambe tango loyembo ezali koyemba ezali maloba na Nzambe lobela Nzambe no likambo na se na motema loba papa tu es le véritable, le vrai prophète, les dieux qui parlaient tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Nzambe na lingi na yokayo au travers ta servante. Lobela Nzambe likambo tango koloka loyembo zala na kati na dimension d'adoration. Lelo zali mokolo monene bien aimé, je répète encore. Mokolo tu as quoi adorer papa, mokolo ya secours de l'Éternel. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Alléluia. Jésus-Christ Seigneur, kolona pambolo na pression, merci na élevé kombono Jova Rabbi, Jova Nissi, Jova Chikeno, Jova Sabaoth. Nous t'adorons Seigneur parce que tu es Dieu. Papa, tu nous as donné souffle de vie, car la Bible dit tout ce qui respire loue le nom de l'Éternel. Tout genou fraîchit devant le trône de Dieu. Je bénis ton nom, les grands dieux, les dieux de la Bible, le Dieu véritable, le Dieu original, le Dieu de paix. Zambo a Dorcas Victoire, Zambo a Marie de Jésus, Zambo a Moutombo Timote, Zambo a Chantal Mouchipai, Zambo a Mbiastrid, Zambo a Godefran, Jinkutumbishan Zambo a Jean-René, Jinkutumbishan Zambo a Rida, Jinkutumbisha Chilobon Kacham, Tumbishibwa, Tumbishibwa Zambo a Yvonne, Jinkutumbisha Mkeleng Walwa Sudini Moy, Jinkutumbisha Mkeleng wa Izelele Walwa Sudini Moy, Tumbishibwa Nzambo wa Esther, na pambolo mokonzi na bule, na eko pambolo Nzambe na ngai. Papa tolingi toyoko na disparaître yo paraître. Le lezali moko la adoration Nzambe, le lo moko la secours de l'Éternel. Pambola mano mokonzi na kokamwa, na ebete na ngongo mokonzi mabolongo na janine ezali boso no Nzambe. Nebetela ngongo Père de gloire mokonzi na kokama balano bipai nyonso Nzambe jumweni jibeli mkeleni wani kongo lukabo nimbuka jendi Jacques libadi mushuma makasebe wa kukulom jinkutumbisha Nzambe elali Nzambe walube jinkutumbisha Nzambe wa Marie de Nazareth Nzambe wani mema mbenga kutumbisha ngani wewe sikutungamba kumachati mkeleni wani meme wewe sikichele ni mukwa papa wani memuju mwa kunyemenu mwa kutangira Nzambe wani Mukeleng wani ngamba chini mukeleng wesu kuli mufandushi. Tukubikila kashomona. Pambola manon Nzambe. Kumisa matolingito yoko tata. Tolingito yoko Nzambe lobano ndeko kangola ndeko bikisa ndeko sikola. Merci kolona bilaka Nzambe. Merci pour pesi bisope ma Seigneur. Na keko teleme la malinterprétation. Blessure intérieure. Papa découragement. Na keko teleme l'incrédulité. Dans le nom tout puissant de Jésus. Qui Saint-Esprit de l'Éternel, Tolingito yoko moni mon ensemble, et bandeli pesukanga na kanga monoko Nzambe, na piko li monoko nanga masumu na bwaki la lati monoko no Nzambe. Tala mibalo na ngongo balingi ba yoko na nzela ya mwasi tata. To yoka yo Nzambe kolobela biso bandeli pesuka. To bondeli avec assurance bien-aimé, betela Yesu Kristo maboko pweta za mara malingi yo nanga, betela ye maboko bien-aimé, kumisa ye pweta za Nzambe. Jésus-Christ Seigneur, Amen. Notre rédempteur vivant, la manne cachée puissant, bana Nzambe na keko pesa bino banso ba shalom. Na pesi bino banso ba shalom na lobete Jésus-Christ Seigneur. Je vous aime, mais Jésus-Christ vous aime beaucoup. Alingi bino mingi koleka nga yangona na keko pesa bino ete bino banso ba tata ba mama ba sali na Nzambe ya basi ya mibali place bozali na pesi bino ba shalom. Na pesi bino ba shalom, merci pour l'encouragement na bino mokola lelo bana nanga nyose pa bozali ya mibali na ya basi chochen na simbi motema nanga puisque nyonso bolobi et simbi motema nanga amour propre nanga eza touché. Recommande ton sort à l'Éternel et il agira. Aujourd'hui c'est les jours d'adoration.
Notre Seigneur nous a sauvés. Notre Seigneur nous a guéris. Notre Papa nous a restaurés. Il nous a visités. Il nous a pardonné, le Dieu de miséricorde. Bien-aimé, je suis vainqueur avec mon Dieu, mon roi. Je suis vainqueur avec l'homme de Galilée. Puisque c'est la repentance. La repentance sauve et restaure. La haute préoccupation de Dieu, c'est quoi? Le bonheur. Parce qu'il nous a créé, il nous a promis, il nous a programmé le bonheur, la paix. Véritable bonheur, il y a moi dans la paix. Tu vois qui m'a loba. Na katina mukanda na ye na Jérémie 29, 11. Alobi bonheur à l'ibosio ezalini ni paix, bien-aimé. Bien-aimé, sokozana paix, ozana nyoso. Sokozana paix, ozana nyoso. Yamona bandeko babolingo sort na biso to recommander pa Nzambe à l'ibosio ezanini. Sort à l'ibosio to recommander pa Nzambe bala na Nzambe nenga mama na bino lobaki ezali ko tubela masumu. Bandeko babolingo masumu eza microbe ya grave. Totanga na bino maloba na Nzambe ndenge Nzambe akoloba pona microbe ya masumu. Microbe masumu eza microbe eko boma na kati eko boma libanda. Yamana soko longi microbe ya masumu bien aimé marque de la bête kwei moto nyame kwei esili oza molongi. Yamana sans plus tarder toyo kamaloba na ye les grands mon grand frère mon grand frère mon grand-père mon ami mon oncle c'est David. Nalinga David trop. Na Nzambe na tangi David na linga ke trop na lela ye mabe na Bible ndi kotala mobale ya mayele. Na Nzambe j'ai expérimenté zabolo soka linga détruire surtout na sorcellerie na monaki microbe muneno bazala ko pesa moto na sorcellerie ba joye ba bomé ba nyokole ba sale penza makambo ya lakini microbe ni babengi yango orgueil. Bien aimé sokoza orgueilleux okozala moto na mon bondo ti mokolo ye swakoya. Jésus-Christ a déclaré officiellement flatté mon total, je fais grâce aux humbles. Moto na moi, je suis, je na yo participer mawa. Yamana bana Nzambe, David azala ki roi puissant na nyoso tout me bandeko. Ya ki motako kwa kala ngunda na makolo Nzambe kolela. Soki asosola lobe tumbe epayo likambo ekanginga kimbangwa ko kweya. Bandeko ba bolingo moto lolenge nino roi mobimbobo na armée na tout ala ko kendolela. Bien-aimé, le pardon c'est une puissance qui libère. La repentance sauve et restaure. Yamona bana Nzambe moi si Nzambe otangela biso maloba Nzambe na Psaume 37 verset 5 à 6. Bana Nzambe toyoka wana monoko ekoloba ya roi David. Recommande ton sort à l'Éternel et il agira puisqu'à ça qui témoin okelele. Ala qui témoin parce que tant qu'on recommande ba sort na ye ya ba crime na ye ya mambine ya bo soto na ye liboso na tata azaki kozwa bilembo azaki kozwa biyano e uteke panza meko kanina ya moto te moto na mokila ko limbiso na mbebo mena kati na motema alobi ya zila na kokuta na kane na point mokobo nesika moko ndepa na kombate bien mais bana Nzambe tata mokonza alobi venez à moi alobi porter alobi yango vous tous qui êtes chargés to mema mi kumba na biso epanaye mo kumba mabewe ko bomeli moto wana okinde ko salela oyo tosaki moi si Nzambe na pesio maloba rapidement maman nazaka na 25 minutes parce que total abandeko ba ko adorer Nzambe na bango lelo na ba témoignage na ba dénoncement puisque ça abandeko bele batikala kilobi na kanisi na mundi wa msuba ko mosalanga bilembo na pesio maloba Dorcas Victoire Psaume 37 verset 5 à 6. Merci maman kopesanga maloba na tangi makomi na tata na Psaume 37 bandi na verset 5. Recommande ton sort à l'Éternel. Alléluia. Mets à lui ta confiance. Et il agira. Il fera paraître ta justice comme la lumière. Et ton droit comme le soleil à son midi. Amen. Alléluia. Recommande ton sort à l'Éternel et il agira.
bandeko babolingo bima belelelo batata na ye kokwela makolono bimisanga na kati ya ténèbre bimisanga na kati ya prison bandeko nzambe apambola bana na nga o lelo butu lelo babomi badragon banyoka bapakatani na banyoka mbangu bapakatani na mibale ya butu mbangu epai ozali nzambe apambola yo bien aimé c'est comme ça alobi soki yo korekomande sorno epai na ye okwe yo leli aza nzambe akokangola yo nzambe akokangola mwasi na nzambe olongo na kati na mboka mosika na suka ngelo oyo olobi na kepa na grâce owapi na pie onini yo ye kokutana na nzambe mwasi wana kotanga makila bina kokende moto wana telema na mboka wana telema te ata akoleka nana oyo anga tekniki nga mona kosala boyoka sango royaume d'ici mpona baviolent yango na bana na nzambe tozokende koyoka maloba na tata lelo tokolela toleli pwani lelo tokolela mimbondo bandeko babolingo eza lokola malala bandeko babolingo eza lokola malala kitoko soko kama tozangisi na malalo ebeti bombe polisi yango nyonso ebebi lelo yo osanganaki na nani oliaki na nani otambolaki na nani na mbeto no bolalaki na nani lobelo na yo opesaki nani tata moko lelo azoyebisa nga alobi ako defa abi mama nga naki na kisi moko nasengaki eka mpona frapaka bato basakalaka na nga na vie naki na camarade na nga moko akosakana na nga kosakana na nga me naye kotia ye lito ya masolo kitoko nakodefe sapato nganga wana ayebisa alobi ntango yo kokendekende na langage boye loba ne loba mister omoni lokolono wana ya couleur ya bolokolo wana pesanga lokolo wana bandeko babolingo omikabisa ke oyeba lelo kolelo simbi moto lobi etumba ye mwana mobali wana tubeli lelo a frappé baninga ne libwa mibali sambo basi mibali alobi mister pesanga lokolo na omoni lokolo na bi lokolo ne mi sapato ti nana posa te pesanga sapato na songolo pakala wana lokolo no wana ngana kendo lata ondimo pesanga lokolo wana yoka ya mister eya babiloko mokili kakati le lokolo wana yoka si lokolo wana esalanga yango de fin du monde lokolo wana nazo peso lokolo wana vrai lokolo na ko peso boko kabandeko babolingo ndinga nzamba pambola mosali moko ya nzambe na kapitelo ko moko aloba ya mwasi alobi tout signe compte le langage aussi doit compter moto ya lobi no pesanga lokolo na boyo te lokolo me di mais ça pas tout na kendo lata me lokolo te mister mais ça pas to na lokolo na yo mister nga na ope lokolo yo apiri ngate na ko peso lokolo okoka bande ko babolingo lokolo yo pesa wana pe yo ke ba kamati ba tio loboko ba au nom de Jésus zabolo bima au nom de Jésus zabolo pakata moto akamati lokolo na ye à droite moto apesi moto makolo bien aimé soki baki okotisa makolo no bakangango ozanga musala esiliti so baki okotisa makolo wana elaka na oka koboite cela veut dire mutu akokanisaka kotambola filme lokolo ya kobwata te ntango bakamati makolo no babebisango yo okomi egarete okomi mombondo bakomi obengo lobilobi gaya zero na bato oyo atiaka point bo bakapresse ya koloba mais tika na ebiso ndeko na nga na pokwa na lelo toye liboso na intervention rapide soki babengaki yo gaillard zéro batiaki point mais il est capable de céder la tokoyoka ye soki yo mitekaki yo yebaki te na ndoki ozwi eloko no na nzoto opesi sanko obelela le son de l'agneau leonjo baswahili balobaki bongo leonjo leo aza nzambe eloko epesi biso pasi parce que totambolaki mabe yango wana mwasi na nzambe mingi ya koloba ezali te mama na kosenga na yo mwasi na nzambe kamatela biso maloba oyo eza malamu mingi ekosunga Proverbe chapitre 2 mama zwela biso 1 à 9 bana na nzambe toyoka baavertissement na tata kotalisaka biso mokili ndenge eza ya kobebe ya kokufotekaki otekamaki wapi o toyoka parole na nzambe mwasi na nzambe Dorcas Victoire Proverbe 2 chapitre 1 à 9 napesi yo maloba mama. Merci maman kopesa nga maloba. Tozwi makomi na tata na mokana na Proverbe 2. Amen. Na
na verset 1 attend au nom de Jésus. Mon fils, si tu reçois mes paroles et si tu gardes avec toi mes préceptes, si tu rends ton oreille attentive à la sagesse et si tu inclines ton cœur à l'intelligence, Alléluia. oui, si tu appelles la sagesse et si tu te élèves ta voix vers l'intelligence, si tu la cherches comme l'argent, Alléluia. si tu la poursuis comme un trésor, alors tu comprendras la crainte de l'Éternel. Ok. Et tu trouveras la connaissance de Dieu. Alléluia. Car l'Éternel donne la sagesse, de sa bouche sortent la connaissance et l'intelligence. Il tient à réserve le salut pour les hommes droits. Un bouclier pour ceux qui marchent dans l'intégrité. En protégeant le sentier de la justice et en gardant la voie de ses fidèles. Alors tu comprendras la justice, l'équité, la droiture, toutes les routes qui mènent au bien. Amen, maman. Okotambola na nzela na bomo isoko tosi likambo atata pe okoumela. Okopambola okoglisa manesika moko te bien-aimé. Okoglisa manesika moko te Jésus-Christ est Seigneur. Ton rédempteur vivant. Bana nzambe Jésus-Christ est Seigneur. Yoka tatanenga koloba butuna mo nga mama na bino na sakole libino ebele. Lobi boka ki ebele likolo na ngombo e dénoncer makiba na nzambe. Na mama na bino na lalite lobi titongo sana ngina baninga nga basala nzamba. Titongo sana tie mutu na ngate oboko kana likolo ngomba na muke. Obaye ko benga babito lala te. Mama to na posa to sakola ebele ya somo. Bien-aimé, Zamba Kobele la Boutoula moi le monde m'appartient, vous m'appartenez, attention, le monde est sous la puissance du malin. Banana Zambe bola mukaboyo kalikamboyo, mokileze akokufe akobeba. N'enviez pas ce monde. N'enviez pas. Qu'enviez mokilo te a participer mawa. So qu'enviez mokilo eza pasi, bien-aimé. Okobanda wapi okosuka wapi okobaluka wapi okosukelo ndenge nini. Banana nzambe nzamba koloba butuna moi alobi venez à moi alobi boyaka etoko kenela lombango pona ko gagner tango banana nzambe toyoka tata lemba biso te ya kolemba biso ata mokolo mote moi si nzambe otangela biso suna kati na maloba na ye maloba kitoko maloba na mbalo maloba kitoko mama je la biso na kati na mokanda na proverbe 15 verset 8 à 11 Zoaka maloba mi balé eza molaye mais zoaka verset mi balé o bien aimé zala vraiment zala attentif zala vraiment na lingo zala donc dispose-toi zala vraiment fungona motema no zala concentré oyoka nini nzamba ngalo banana 20 minutes yo moi si nzamba na pesi o maloba Proverbe 15 8 à 11 Merci maman opesanga maloba na tango au nom de Jésus. Aujourd'hui, Proverbe 15, verset 8, au nom de Jésus. Le sacrifice des méchants est en horreur à l'Éternel. Ok. Mais la prière des hommes droits lui est agréable. La voix du méchant est en horreur à l'Éternel, mais il aime celui qui poursuit la justice. Yoka richesse kitoko. Oya kozela. La justice. Une correction sévère menace celui qui abandonne le sentier. Celui qui hait la réprimande mourra. Les séjours des morts et l'abîme sont devant l'Éternel. Combien plus le cœur de fils de l'homme. Amen, maman. Oka. Dorcas Victor, maman, na mela moi ma emoke. Tiana no moi malobata 2 minutes na lobo lobo kitoko elengi. Français kitoko pete. Boko. Merci. Yoka avertissement banana nzambe et pas nelombe. Yoka avertissement pas nelombe tata na yo moi si nzambe la peso maloba. Merci maman ko pesanga maloba nzambe ya pambola yo maman. Amen. Amen. Jésus-Christ est Seigneur balinga mikat na kolo ezaka kana nzambe nde mutako ekolobela biso maloko toko kana pokwa lelo poete to bima na kati na mabebe. Alléluia. Tozana mosusu tako ekozala na susi ya ba am na biso lolenge nzambo akela biso aza na susi nango bien aimé.
moko tako ekolingo lokola nzambe mpo kozala na susi ya molimo no lokola nzambe yango oza komona ete butu moi bawumbu na nzambe bakosepumuno batelemi en esprit en vérité bakoloba de la part de Dieu afin ke ngano tobima na kati na mabe bien aimé balobi ete sacrifice ya moto ya mabe bien aimé dans le Seigneur eza abomination na miso na nzambe poni tokozwa misolo na nzela ya mabe tokokende nango meme na etonga na nzambe tokozwa babiloko ya bosoto tozokende nango meme na kati na nzambe kobonza nzambe bien aimé dans le Seigneur balobi ete kanda na nzambe eza likolo na bato kotambola lolenge wana me libondeli na bato sembo oyo bavandi na se na makolo na tata oyo bavandisa malako na nzambe na kati na bango oyo bakotambola na malako na nzambe butu na moi babe ete ntango bango bakofungola monoko kobondela libondeli na bango eza agréable na miso na tata yango motuni eza na pokwa lelo bien aimé ntango yo bukaka mabolongo libondeli no ezaka agréable na miso na tata to te molingami kati na nzambe parce que quand la voix du méchant est en horreur à l'Éternel, mais il aime celui qui poursuit la justice. Bien aimé, ceux qui te commandent la justice dans Nzambe, c'est la parole de Dieu. Ceux qui te commandent dans Boutou na moi bien aimé dans le Seigneur, dans Nzambe on a kolinga biso. C'est Boutou moi ne kulu tout temps ou toko kwa na kati na mabe. Yeso koyoka pasa koyoka mawa bien aimé dans le Seigneur. Kota la pasa mona ki pona biso bien aimé, yango senge to tambola na kubanga Nzambe. Amen. Une correction sévère maintenant c'est celui qui abandonne le sang. Bien aimé soko tiki nzela na Nzambe, nzela nini kopeso bomo emolinga mikati na kolo. Tozoka butu mo na kati na 1 heure avec Jésus, oyo ba landi banzela wana bien aimé, li futi lelo tokolela toza ya kopola. Tozolela yo kondimo ke no kosimbisa mwasi no na bana na gage bien aimé, pote yo escrokozwa mbongo. Mwana ya bato ekelama bato ya Nzambe bien aimé ondimi osimbisa bango mpona boswi ya mokili. Quelle abomination devant l'Éternel. Nana koyoko yokelo mawalimbisa yo soki Nzambe ote bongo liloba tate eza kokita tokanga mitema bien aimé tofungolela Kristo motema ta kota totambola tolia tomela na ye a éclairer biso bien aimé ya Nzambe umelaka mepambola kabiso bien aimé. Amen maman, que Dieu te bénisse. Alléluia. Merci moi si na Nzambe. Maman, que Dieu vous bénisse. Merci, que le Seigneur vous bénisse. Dorcas Victoire, maman, Nzamba Tondisa. Amen. Nzamba Tondisa, poke wane utiko vidama. Nzamba Tondisa, Nzamba Bakisa, Nzamba Sala, Nzamba Mona yo balwana chuluba akulamika, akujoge, akutuampanda, akuzanjika. Alléluia. Bien-aimé, c'est comme ça. Alobi esengo na keko beta sete kaka na maloba oyo Dorcas alobi totanga verset nango komatero ya tie totanga bile boyeba ke cette femme c'est le Saint-Esprit qui a parlé au milieu d'elle c'est le Saint-Esprit qui a parlé yango na toyoka motosi auti ko exote biso kitokwa chochen ndenge zali sikotoyoka passage oyo ezolakisa malobo oyo auti kote ya biso mwasi na Nzambe okokamatela biso mama na kati na mokanda na lamentation. Lamentation chapitre 3 kamata verset 21 à 26. Gloire au Seigneur Jésus-Christ. C'est pas dans Nzambe bozala concentré boko confirmer maloba oyo Dorcas Victoire autiko exhorter biso. Kamata lamentation maman chapitre 3 verset 21 à 26. Merci maman kopesanga maloba na tango nom de Jésus. Voici ce que je vais repasser à mon cœur, ce qui me donnera de l'espérance. Les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées. Oh Shiloh. Ses compassions ne sont pas à leur terme. Elles se renouvellent chaque matin. Alléluia. Oh, que ta fidélité est grande. Est grande. L'Éternel est mon partage, dit mon âme. C'est pourquoi je vais espérer en lui. L'Éternel a de la bonté pour qui espère en lui. Pour l'âme qui les cherche. Il est bon d'entendre en silence le secours de l'Éternel. Oh Shiloh.
bana na nzambe bokoyoka ndenge mobali oyo David akoloba. Esengo na moto oyo bana na nzambe, esengo na moto oyo. Esengo na moto, moto ango nani tokoyoka lisusu na mokanda na Apocalypse. Esengo na moto oyo bandeko babolingo Bible ya malamu, liloba na nzambe ya malamu, ezopesa nga pasi butu na moi ndako mona bato bakokendo lukaka ba prophète. Akokendo lukaka ba prophète, alobi prophète prophétise moi. Nalingi na yoka, nalingi na mona, nalingi na loba. Oyoka nini, omona nini, oloba nini. Bolamu na nzambe. Bolamu na nzambe bandeko babolingo ndenge Biblia elobaki na biso utakala kala. Alobi bolamu na nzambe ezali ya lelo ya libela seko na seko. Bolamu na nzambe korene likolo na bana no bakotambola na ye. Bolamu na nzambe vandi nesika na bana no bakondima ye. Pe bolamu na nzambe vandi na bo batie liki epai na ye. Ndenge na musu balobi tokolala te. Biso tokozela kati iner tokozela nzamba pambolo mwana nanga José na moni o mama Odetie Chochen. Bana na nzambe c'est comme ça. Tata lobi ya kotelema eza na moyo eza na buta kotelema ya kobundela yo. Ya kotelema ya kosala minene mokileko kama mokileko mona pe mokileko tatola. Pete azanzambe. Mozali sina likolo na se azanzambe. Kosila libota na yuda zanzambe akotikala nzambe mwasi na nzambe okamata pisom. Mama kamatela biso pisom mama na ebite so totangi déjà pisom 146. Alléluia. 1 à 8. Mwasi na nzambe tokeni na lombango mama. Kasi kozana malamu tangela biso Deutéronome. Deutéronome ndeko beta sete na botosi. Akamata kinano wana po bayo ka bolingwa. Alobi esengo na ye likolo ya nini? Esengo na likolo manzaka no po ya kitoko. Esengo na nzambe eza likolo na nini na bomo ino ya litama ya mopende. Esengo na nzambe ya nini epai na yo. Ya ba avion za nango na ba supermarché na ba bateau parce que tu es baron, tu es star toyoka. Esengo na nzambe. Aujourd'hui Deutéronome 11, tobandi na verset 13 na tango au nom de Jésus. Si vous obéissez à mes commandements, Alléluia, que je vous prescris aujourd'hui, si vous aimez l'Éternel votre Dieu, et si vous le servez de tout votre cœur et de toute votre âme, Chochen. Je donnerai à votre pays la pluie à son temps, la pluie de la première et de l'arrière-saison, li mai na bomo eko sopana likolo ya lona na bino. Cela veut dire bénédiction eko kita likolo ba projet na yo. Bénédiction nzambe okita na kati ya bomo na yo, na corps na âme n'esprit na yo. Mwinda na nzambe kopela na kati ya bomo ino likolo bana na yo, likolo mwasi na yo.